Yoka programme. Yo tokokenda esika poste 4 ezali mpo na kotia libanga ya musée. Oyo akotia libanga ezali mbuta mutu Keto dia Kanda. Ye azali representant personnel ya honorable president ya Senat. Programme ezali boye. Ndambo ya ba scout ezala ba surveillant tokei na poste 4. Tokosala haie d'honneur tango papa akolongwa kokenda mpo na kotia libanga. Ndambo ya fanfare esi ekei dejà kona. Tango libanga ekotiama, fanfare liboso, tozokenda malembe malembe ti na Mintino. Kimbanguisme oye! Wana nde tokosepelisa papa nkulutu. Kotindika moto te ata moto abeti yo euh, par hasard ezali fete. Toyokana, toyokana nano programme. Soko teke kuna na Mintinu, toyebi programme ekosalema kuna. Awa tokokenda kotia libanga. Soko papa atii libanga na ba autorite oyo bazali nzinganzinga oyo ya minene bakozela moke mpo fanfare equipe technique biso banso soko fanfare ekomi na mintino na biso banso nde akolongwa koya kuna na mintino toyokani eh? Soki okoka kotambola na rythme ya miziki te, okokende na yo malembe malembe. Alors, yango wana toza ko preparer ba surveillants, ba scout, tosala nano haie d'honneur banda awa ti kuna. Esika libanga ekotiama, oyebi ezali mwa esika ba tracteur ezali. Papa okenda wana pona libondeli et puis bakotia libanga. Ba autorites mosusu sur le plan protocolaire bakotikala kaka wana rond point wana pamba te place ezali moke. Soki esili, ba autorites bazali proche bakozonga nao liboso ya residence bakozila tokenda na ba equipe technique ti na nzwa mintinu bokomona mpe ndako. Biso bakolo mboka totika place na bapaya bauti tomoni mfumu azali awa alati mpenza ndenge balataka mfumu. Presse mpo na sonorisation bozala prête epi kuna na mitema tokotika nzela polele kaka ezali te bamason bobongisa deja bolamba deja ciment protocole meme na poste 5 bato bakovanda bango wana bokomona bien bamosusu meme so baza na balcon bakomona très bien service ya protocole soko bokongi mpona bopesi signe mpo mokonzi aya kuna ezali malamu te papa aza koya o te zela na tokozela papa te obie papa mutula si tout est prêt là-bas okoya koyebisa mokonzi mpo atelema wana tout est ok Entre-temps, Faki animé, esengo ezali awa. Papa Duki, malgré lobi lobi ozosala ne. Tozonga nsima, tozala wana, place eza moke. Yo siko gare moke wana, yo kita, yo moto oza na bwa, yo okita na bino bato bozala na bwa. Tata Molimo Mosantu, sika sikoyo programme ya kotia libanga na ntina ya botongi ndako ekozala ya koya kotangela mpe kotala makambo lisito ya Papa Simon Kimbangu efi ekobanda. Na yango tokosala programme ndenge ezali komesana na biso. Nzembo ya liboso ekoyembama, na nsima na yango mbuta kofungola libondeli, nde Papa Wumba akotangela biso mokanda mwa Tata Nzambe. Mama Clement. Silwa Nzambi, mukasila mukimwana kyame Silwa Nzambi, mukasila mukimwana kyame Tusangile sanduku ya Nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusangile sanduku ya Nzambi mukeleka, Nzambi mama litwabuluka. Mukubase mwana ye mwana vilila. Tata Nzambi tumetoki tata mwaka. Tufukamane mu makulu yenu mukula matondo. Bwange Tata Nzambi, Papa Muta, Papa Mabanga, Ngeti Papa Mfumu Malongo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzaka ya semwa tiko bene basemwa, Ntana na nzaya nzimba, bikoko bya bya banzabi na mwana komene. Papa tokubamya afulwedi, Nzaya nzimba bikoko bya bya banzabi papa mfumu tukutu bidi. Nzimba afulwedi papa. Yamya ya woka koto namu. Nula papa mfumu Kimbangu kila zibuka. Makanda jibina mfuma dombo ngabula biseledi. Papa nzimba afulwedi. Ndeko ko papa Mbuta, ndeko ko papa Mfuma, papa Mfuma Longo, papa Simon Kimbangu Kiangani, papa Jesu Petit mama mingi kaka mpasi nazilwa muna kasi nazikuya ulu tasimba nsamu wa tata Nzambi muna bulawomela lokulu tikitini ndikukini mutembela papa Mfumu papa lilwaka akumikiki beloko twatunga twajikila papa twakwika papa lukuta kinene lukuta kiesi lukuta sisi papa twatunga tati luyomele papa nakuika mbele bawoto papa simobimbakiangani namakabanga mulelika ngombalelika bei bani kumfululakala yesu mvula kabelo batatu mandongo seye mwana ye mwana velela ndilomela mawoto. Amen. Tokotanga miyembo ya Bayuda kama moko tuku mibale na sambo. Tokobanda na nzela ya liboso kino nzela ya mitano. Tokobanda kotanga na kombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bomfumu keti tunga nzoko bona beti yotunga bana yotunga bonkatu. Bomfunga tala bana inkai yokutu kwa mfumu yekutu nyamoyo nsendo. Bonso toto mkuu kwa gesa ibo na bana babaka babukile mutu kwa kini moyo. Mayangi mena yebaka la bitu kusifyo munatu mjani cha bituto bao kabana kwa nsoni ko ibama kubwa sana yebita tukumoyo munankumbwa selo mwana mkandongo. Ama Msamba Tata tujena mwazulu Dikankumbuko ya zitu swa Dikakifungu ya kukiza Dikaluzola kulupanga mabamtoto bosu muzulu Diakwetu walumbu kalumbu tukana lumweki Utu yangu ya mfuka zete bosu zete betu yangu na kabatufungi mfuka Ututwala ni mpuku munuko kansi ututanya na mwanangu wa wami Kadikia kifumu yengulu yenkembu ya mtu yangu Mwanangu wa siri mwana Pedro Ndongo. Amen. Ahamu masaya Zonga nsima. Zonga nsima. Mama zonga nsima. Ozonga nsima mwa moke. Nzela bakokende na bango. Centre international de documentation et recherche. Papa presse, pardon chef. Azopesa discours na ye, naza kolanda, nga nalobi nayebi na ngai. Kulumbi sukisa. Bon, makambo mosusu tobanda koloba ata lobi, ata mokolo wana. Lelo kaka kambo, mais toyebi ke ndako eza na Kinshasa, na Bukambo boye, na Brazzaville, Congo Brazza, na Kamboma ndako ezali, Mandombe ndako ezali, Kai ndako ezali, Pointe Noire ndako ezali. Nyonso wana eke na kati ya nani? Papa Kulutu Bakisolokele. Na Angola ndako ezali mpe ezali na Kulumindi, ezali micro na Lwanda mpe ezali. Papa, bandako ezali ebele. Kobanda nanu na Mbanza Kongo, esika tukudia makambo ezali, ndako ezali monene. Tokiti na Lwanda, ndako ezali. Toye na Kabinda, ndako ezali. Toye na Solo, ndako ezali. Tokei na Lunda Norte, ndako ezali. Donc bandako ezali ebele, papa. Donc oyo etali tata papa Kisolokele, kopesa jour na date, tokofongola nyonso mbala moko. Boyokani? Bakonzi ya leta bazanga te. Boinvite bakonzi ya leta bazala wana. Témoin ya Nzambe nani? Témoin ya motu nani? Nyama kopola baliaka na nani? Na mokonzi ya mboka. Bapesi bino na ye, sino te bakokosela yo makambo. Azwaki nyama ye moko, aliaki oye te. Soki mokonzi azali wana, ye mpe ale ata makambo ye nani okatela yo likambo azali awa. Moto borse azali, ye moto akangama kata likambo awa. Mpona bongo, mpona kokende molai molai te, moke Nzambe apesi biso yango wana kolakisa ke banda lelo toza kofungola ndako ya mitino, ndako ya bakonzi, ndenge roi Salomon atongaka tempelo, résidence na mitino boye. Kamba mpe yango esalami, bakonzi bakoyaka na Nkamba, ndako na bango bongele meso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Merci. Batata na bamama. biso, tika okumisama Nzambe na biso Papa. Limbisa biso toza basumuki na se ya ntango Papa, kota masumu na biso te Nzambe. Tobengi yo na eleko oyo, tala mwa eloko moke ebongisamaki mpo inauguration ya ndako Papa. Pambola yango, bato bakolia balia na kimia na kombo na Nzambe Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen. À votre soir. Ntango baza kosala cocktail, bavéhicule ezala en face awa. Véhicule ya mokonzi ekoki kokoma awa. Yo mpe kota.